Makambo efungwami. Voyage aux États-Unis et zongi lisusu avec force. Ovandaka na poto na Belgique na France. Otika bana na Kinshasa, mwasi azali na Kinshasa, oza na posa aya na États-Unis. Contactez biso na ba numéro ezali wana na se. Toko sunga yo, pote mwasi na yo to bana na yo, baya na États-Unis. Bandeko nyonso oyo nzamba ko sunga ba gagner, tozali ko benda bino matoi. Ba procédure ezali ya ko changer, sala ke bana dossier na yo, ozui chance na yo nzamba sungi yo pose à la sélectionner. Zonga na dossier na yo na ba bureau na biso, toko traiter yango na ndengo esengeli. Pour epesa yo possibilité ya koya na mboka États-Unis sika nazali. Ozalaka na poto na France, Belgique, Afrique du Sud, pe na États-Unis d'Amérique. Otika mwana na Congo, otika mwasi pe bandeko na yo na mboka RDC. Ozana posa bakoma na mboka ya Oncle Sam na États-Unis d'Amérique. Tala occasion yango yo à ne pas rater avec Ben Lobich, le spécialiste en immigration américaine. Oyo azali ko travailler na ba avocat américain. Obengaye na numéro Oyo plus 243 81 81 11 214 et puis Obengiye na 001 200D 913 89. Au Bengi wana au Zuba instruction pour na mwana mwasi to bandeko na yo bakende na États-Unis d'Amérique. Très bien, merci. Mbote Nabino, balandi nyonso ya bosolo na politique officielle comme programme, mais balandi ya bosolo télévision na pesibino mbote bozali ebele liboso ya ba TV Nabino esengweza na motema koyebete bobandaki kozela motema likolo bokutani ya lelo. Merci pour la confiance na fidélité bisika bozwami na lemba na ngaba bozwa na nganda jika na mwene ditu na mbandaka na isiro bozola na biso na utu wele na bunya to bosanité bato bazali na Congo central na Madimba na Nord Kivu na Beni na Butembo boza na Londres na Belgique bisika nyonso bozwami na commune ya Bandalungwa. Je pense que mot d'ordre siko ezali. Merci pour la confiance parce que boza ebele. Nous sommes en direct également sur YouTube. Bino a toujours l'émission. Nous sommes aussi en relais YouTube en direct pour solo na politique officielle. Nous sommes les mercredis, on va réfléchir autour ya ba sujet oyo ezali d'actualité. Na nosaki bino l'arrivée de notre invité, le papa est de retour. Il s'agit bien de l'évêque Pascal Mukuna. Azali invité la Bisso, il est évêque général, mais en même temps responsable de toutes les églises. Ba seka nyonso ya na Congo, so misali la seka na yo waneza ya yo. Mais mukolo aseka ye onda vandia. Il n'intervient pas seulement Lélo en tant que responsable à Renaissance, mais il intervient dans plusieurs casquettes. Toutes les questions écosystémiques, peut-être casquette pour une intervention appropriée. Alors avant peut-être de lui dire bonjour, je vais lire les informations du jour et puis on va entamer toutes les questions. Beta Mabogoloba Papa Ye Nzale Sili. Après l'Union africaine, Félix Tshisekedi va présider la CEA en 2022. État de siège, les députés votent pour une 5e prorogation. Kinshasa, Gentilini Ngobila remanie de nouveau son gouvernement provincial. Kinshasa en pleine 3e vague de Covid-19. Lisa Nembalemba nommé ministre provincial de la Santé, Hygiène et Prévention. RDC, les caucus des parlementaires catholiques dénoncent aussi les actes inciviques perpétrés contre leur église en Mbujimaï et contre la résidence du cardinal Fridolin Ambongo à Kinshasa. Après 3 semaines de grève, les médecins reprennent le travail ce mercredi. Attaque contre le cardinal Ambongo. Augustin Kabouya décrète un cessez-le-feu. Contraste judiciaire. Bakonga et des cadres de l'EPST à Makala, Matata pourchassé étaient intouchables. Patrick Kayembe et son équipe ont pris leurs fonctions à la tête de l'UNPP. Avant-dernière information, Issa a tout suspendu de toute activité sportive. Le tout-puissant Mazembe, éjecté du fauteuil d'entraîneur principal, Pamphile Miyayo, nommé directeur technique. Très bien. Évêque Pascal Mukuna, serrez vos ceintures à la maison, na YouTube, place aux gens à téléphone. Missa Elinga Leleki à français na Batu Ebele, on démarre. Alors, papa Zongi, papa Ye, Mikolo Ebele, Tokutane Soulelo, mbote na yo. Vraiment, mbote mingi sango. Oui, kotala d'abord mwana na yo, bisoto pesio, merci. Pambate, li pambolé à chaque façon que papa Ye.
osoki papa ye au-delà ya nzala lipamboli ezali conseil ezali nyonso eza papa mais d'abord baimpression na yo mwana na yo akomi kolo lupango oyebaki ye locataire mais mwana akomi lupango non nasepeli somoni na biso ke awa makambo esalami kitoko makasi donc par rapport ya unga natekaki vraiment nzambe apambola yo mosala mati amatisa mpe nyonso amen ozozongaka elenge secret eza nini nayebi te alors que ozokola ah bon age sepusani mpe oza lisusu moke te okomi deja na ba 70 oza lisusu moke te bon nzambe kaka moto abatelaka nzoto très bien ya motuya yango wana alors nalingi tosolola mwa makambo ebele ngai na kotuna bamituna yo korépondre oyo oboyi korépondre oboyi na yo oyo omoni korépondre yo oza responsable mais nalingi tosolola makambo oyo ngai nabengeli ye ya liboso nazali curieux ya koyebana mbo d'abord depuis gouvernement ilunkamba ekwei oza parmi bato oyo babelelaki basengaki mpe babundisi olobi ilunkamba ifo akende finalement ezala na église ezala na baémission ilunkamba akei mais depuis ilunkamba akei éveil patriotique ezoyokana lisusu te éveil patriotique ezalaki na mission kaka moko ya kokabola FCC na cash ya kokwesa ilunkamba to ezalaki na eloko mosusu biso toyebi te non éveil patriotique esili te éveil patriotique ezali kobongisa nde makambo éveil patriotique esali mosala mission ya liboso ezalaki oyo bato bamonaki wana il fallait d'abord ça se débarrasser na babiloko nyonso teleke ndenge esalami éveil patriotique ezalaki kobongama sikoyo eya ndenge nini na kati ya bato babima sikoyo ndenge nini discours na bango eza nini donc nde mosala ezalaki kosalama ce n'est pas que éveil patriotique elimwe éveil kakangi monoko sikoyo esili te ndenge na yebo na banzeke na kozala yo plus souvent. Très bien, merci papa. Merci. Mais objectif, ilunkamba ki oza satisfait o gagner nini si makokenda ilunkamba olingai kaka kendo vana na yo to koya ya Sama Lukonde okomi satisfait par rapport à démarche yo salaki. Non, c'est-à-dire que le problème c'est qu'il y a tout ce que c'est là qui séquelle il y a ancien pouvoir. Il fallait disparaître. Puisque bateau n'a pas qui n'a service à Moutou et non pas n'a service à peuple. Ce sont comme tous ceux qui n'a bengi yemei. Donc parce qu'il n'a service à Moutou. Et l'autre parce que dicté bango ko sala bazo sala. Mais ce qui battent parce n'a service à peuple, parce n'a service à Mboka. Ça va, donc on l'a ndenge ça va na. Mais il n'a pas de service à peuple. Ah, mais il servir dans Moutou. C'est parce que service Joseph Kabila, c'est connu. Les réseaux comme ministre de la Justice, ils sont dans Bengi Yemei. Donc, à ça, le service, il fallait que bateau disparaître. Donc, on va dire que Fatia comme président, on a un président de la République. Mais le col est ce qu'il y a. Il y a un petit peu de juillet. Le col est un besoin de Bengi Yemei. À mon avis, il donc, ce qui est une illusion, il y a une facilité, je vais le cambriller. Nenyo zomona Sama Lukonde, eza continuité ya ilunkamba te na musala. Obatobelo azomona même ilunkamba za malili nani Sama Lukonde aza malili azopesa ba résultat batu balingaki te. C'est vrai que makelele ezalaki gouvernement sika ba warrior ba ye mais sur terrain batu musu azomona ke zaka lokwa ilunkamba mais ya elenge. Non, c'est-à-dire que ça n'a quelque chose où il faut battre mon. Et ça, il y a un premier ministre du gouvernement qui n'a pas wakala. C'est tout à fait différent. C'est-à-dire que le premier ministre a été le chef de l'orchestre, Moko Boye, Baye Mbakaye, Mikolonyon, Soye, Banak et tout ça. Ils ont beaucoup plus dans Moussala qui est le local de temps, Matatampoy. Premier ministre, Matatampoy.
Alors, mais au fond, na musala bazate. Na musala bazate, bazaka na bakombine. Ce que besoin mata ou quitter zaka to bakula ndenge nini yao. Alors, mais ce qui bat à cause de même besoin kanete mais besoin sala musala. C'est bien. C'est bien que koyo kana me musala zate. Finalement Kabila ba américain bakanga été, ba belge bakanga été, ba français bakanga été. Alors que yo moko na ba émission tout ça na précédente to lobaki que ozala qui en contact na ba américain na éviter so bosolo la gati lelo ba belge na ba français parce que les vidéos existent na temps tout ça lelo relation non ni na ba ambassade nyonso na bomanda ko solo la pour na bango Kabila alonga bango parce que bakanga été selon ce que vous avez Sango oui papa Sango papa koloba bongo te mukolo mutu aliaka likolo to nde azoka makwanza te mukomusu okamu mukomususu okokamu ya kilomètre parti c'est-à-dire que mukili d'abord eza ya nzambe conscience ya bon mutu ya komona qu'est-ce que j'ai fait à ce peuple conscience les a chargés mukolo ekoya na kutuna yo sango ozomona nini ozogani parce que Kabila ke Dubai azongi na ye bato bele baganga Kabila ke azonga te mais finalement ke azongi na ye donc Kabila reste l'incontournable imperturbable au-delà ya monyos bato bazolo bapana ye bon l'état on laisse le temps peut-être otala magoro do ngosoki makwanze ko bima bango totala to yeba mais là l'ambassade de nyonso na bozo continuer ko coopérer na compte éveil patriotique ou bien bakata très bien ba okate poneni éveil patriotique ezo salam munene éveil patriotique est en contact avec tout le monde non seulement les ambassades partout mais alors que ça la musala bato bele bazolo ngwa Jean-Claude Katende lo ngoni sala bokabwa non Jean-Claude Katende ezali na eloko moko te ezali bato bakabona Jean-Claude Katende éveil patriotique pour na biso recensement il fait ça il faut pas identifier bato dans l'élection yango nde eloko bokabwana oui po yandi bakite ya boyi recensement na identification on a eu ezalaki ya que bakoposer condition ya recensement te mais pour le télévision recensement identification et en plus olobaki que kokende na élection il faut bato baza na carte d'identité bozomemi bato na élection na nini banene yango bezokende kovote c'est très important même les bezoloba élection wana banene bezokende kovote sango tozali sikoyo na 26 provinces donc babakisi 15 wana basali découpage na baprovince mosusu province moko bimisi 3 mosusu bimisi 2 mais bokoyeba quand même te ke bango bake kuna baza combien bango bake kuna baza combien so bozomema banene na élection vous pouvez moi baza combien même les besoins que tout ça 80 millions nana quoi c'est le recensement c'est lié depuis ta mobuto bah c'est bon bah le bagnon sur besoin pour wana et veut patriotique et ça lokola nguma fandi azomo na muto azo ali bia pour ça bah c'est le nyon sur besoin salon et veut patriotique azali bah comme même ba toute élection te na moment le camp ya identification za clarté on les a ba proposition tous ali ba imposition tous ali carte ya pouvoir au bino bosol na ko le peli comme carte ya pouvoir te peuple est souverain et makamu peuple est ko ina sulu bana mutu so ibike za so de sabo wana tokolo bagezani le ko le ville province ya Kinshasa bato ça combien nene c'est le changement basala kokose biso kala esende bavotaka mingi esende bavotaka mingi kuna ba électeur baza ebele c'était un faux discours esa bato bazokufa mingi esa bato bazovote mingi te babotaka pe mingi mais bayebisa biso nombre ya este siko lere bazoloba ke tozokende élection nombre ya oyo bazovote nombre ya oyo bazokalikila ngo na nini. Donc, c'est-à-dire pour un éveil patriotique, ce qui est recensement, ils ont été élections aux Alati. Ah, ils ont été Sango. Moka Yangoït. Sango Moka Yangoït.
basala nyonso bazosala bozomema banda une élection puisque carte d'électeur tout le monde batanzanie barwandais tout le monde bandeko na biso nyonso bazali limitrophe bakotaka bavote bakei ekusalema te il faut toyeba nani aza congolais nani aza congolais bapesa peuple congolais carte d'identité mais bokomi bato te na élection oyo ezelinga na se présenter na carte d'électeur alors tanzanie moko boye paki na carte d'électeur avotaki nde eloko basomi balingi bamemi biso non. Justement, avant nazongela esprit ya question oyo ya nani aza congolais nani aza congolais te tokolobela loi ya Tchani, mais avant nakoma nango totikalaka na makambo ya changement parce que olobi bitumbano ezalaki bato wana babomi mboka mais balingi te moninga bakomi na pouvoir asala malamu odécriaki na bémission moko ke Félix akosala eloko te tant que bato wana bazali fallait bato wana bakabwana na Félix président de la République ayoka ba conseil na bino ayoka combat na bino finalement akabwana na bato ya FCC asala union sacrée totala nanu penza na misu oza évêque oza leader d'opinion okosala pété tolo bananani depuis Félix atikali maboko pamba ba chaîne elongwe akabwani na Kabila oya bandai ko kangaye okoko yebisa ngai selon yo changement esalami na niveau nini o soko talo lobi effectivement Kabila zali sous tala soko biloko Félix asali ye moko depuis akomaki okota la population la miso pe otangeli bango soki pe ezali te olobi ke ezali te omone lokwana bato mingo bazeli koloba yango nebi te soki bazolo bango na motema malamu ou soki parfois kaka poto loba Félix azoya kozo pouvoir au 32 ans d'abord et détruire 32 ans Mobutu Félix azoya kozo mboka oyo 24 ans et détruire batiki mboka mais batiki étaté donc kamata 32 ans kamata 24 ans et 22 ans ça fait 54 ans Batu balingi oye baby 54 ans et bon on a 2 ans n'habite na koyebisa yo ngai nengo lobike yo nengo sawa na koyebisa yo que na 2 ans dans sanzo largement positif bilan largement positif je me défends allez-y contrairement qu'on fait à l'obagéza négatif ok wane zaye mboko yezalaki d'abord na bandaka na muke machete zali à tout moment chaque coin kuluna ko papula bato machete à tout moment mais arrivé à Félix basana kanya makasese c'est quoi ça cette histoire mais banani batikaki kuluna c'est l'ancien pouvoir basilisaki yango awo tozolo baba tokomi kotambola na kimia na badini yao machete ezali susu te sango mboka ezali kaka kobanda parfois na nini te bakuti mboka ezali na rave moko ya mulagi lokola nini c'est-à-dire que état soki lelo Félix président Félix a comité à coma président ya Union africaine c'est puisque bamoni que Congo démocratique eye état tout ce qui n'est état te weza ki jungle soki lelo bandeko na biso ya inspecteur ya finance bazo sala musala c'est plus que loko sala ki jungle sala na yo nengo lingi et loko d'abord ya ko sala yangwana mboka soki ezali ke eloko nyonso moto alingi kosala sali eza mboka te mais président Félix a réussi pour na kotia état de droit Mobutu a tiré quand même état
pas de droit. Mais bango ba bébé na état. Et tu le comme quoi pas. État de droit ils sont qui. Donc justice c'est combien ndenge moko pona batu nyonso. Justice c'est commis quand même bien. Commis quand même bien. Ah. O bozo kanga batu na ndenge bino bolingi, bozo kanga bato bazolo baloko bino te, bato bazolo baloko bino nde bozo batela bango. Eteni Longondo, azaki ministre na makambo ya COVID-19 ao. Ba soupçon ya détournement ezali corona. Matata Mponyo azalaki pe premier ministre na mboko. To mona mingi bato ya kabila ya kala. Nde bako kamata makama po basambisa. Mais oyo ya bino ya bato ya pouvoir lelo, bako landela bango te, nde bako benga ngo justice sélective ya kopona bilongi ya bato. Eza état de droit te. Mais bato bazolo bana bango batika kini. Batika kini. Koloba ndenge ne c'est-à-dire que eza kozanga sonyo. Bango ba copier solution ya justice te. Macron ba beta kembata. Mutu azawa ba juger ba kotia na prison. Bongo ndeko otaki Belgique. Azaka na boloko ni. Donc eza kozanga sonyo. Ndeko ya utaki Belgique ezala ke bembe ezaka mutu na zuka kawana. Puisque il passe de la justice. C'est la justice. C'est que wapi. Batika distraction pam pam. Ngana ko sa yo que président Félix a tué justice. Justice na mboko. Oyo mama Olive Lembe ako senga na mokonzi ya mboka fungola lisu. Pour justice comme sélective à son avis. A fungoli d'ailleurs na cabinet. Pour na ko senga bato nyonso bazana ba problème. Il y a justice bato bazaba victime ya état de droit tout le en général. Bazo ya epanaye na cabinet ya zo pesa bango avocat po basamba pona bango likanisi ya malam so justice ezalaki bien ba makanisi ya bolinga ko zalate mama Oliva Leli bato bazana problème bato bele ba souffrir pour bazana bato na justice te ache ba avocat cabinet fungwami même yo so ko zalaki victime okenda kuna so une église bato bazali okokenda pa mama Olive. Mais pourquoi chaki yango te tango mobana yazaki président ce qui a solo makambo solo bana ezeli ya solo l'air mobana yazaki président pourquoi chaki yango te. Mais pourquoi Boumoutou ezalaka te papa ngana so kamo ke batu mususu bazana sonite ya Boumoutou. Est-ce d'ailleurs même tolo banana makamane ko bimba na mama Olive et ko bimba na yete réellement pourquoi pas yete ezalinde mo solo azamu te eza ya solo na za la vidéo ezali eza confirmé ezali soki ezali bongo eza kutu soki te eza ya solo pardon maman pardon za maman toko lobelobe mingte pardon kanga cabinet na yo kanga cabinet maman pardon zo cabinet no ganina ngona ndako na yo yebisa mbano kelelo efeka lobi na kanga cabinet il fallait na changu na tangu yo salaki puisque makambo yo salaki ezaki mabe na lobelo kote kanga na tangu Félix ayende siko yaye wani eza mutema be eza mutema be ya kushanete akanga cabinet bilan d'ailleurs soki cabinet eza na commune nini même ba mama ya mikolo ya basi akajo babi mele yeke olandeke vérité soki olandeke te kanga cabinet kende zonga na cabinet ake na una kinga kati bilan olobi ke bilan ya Félix eza largement positif mais population oyebi bino ba pasteur valeur ya économie ya mboka bino nde bojojaka yango ntango ozoloba bilan ya Félix Tshisekedi président de la République eza positif largement positif d'ailleurs ndenge o expliquer na expression wana mais kolia ya batu social ya batu na conseil des ministres socio-équité alors que na réalité socio-équité te population azo souffrir même yo moko na église oza témoin offrande na badi mais opesa mandenge ezalaka te yo moko yebi pe te est-ce que sango makambo ebandi lelo donc ekosila te oko le bandakala non to yokane bien non tokei vraiment je vous dis sincèrement ce qui mutu azali na langage ya boye pa ya président Félix ndeko nazoloba mutema be na 2 ans donc il faut résoudre le problème nyonso na 2 ans wobino bo bebisi 18 ans bo sali ata moko te basoso wana bango nde bazomatse yango bampiodo wana bango nde bazomatse yango
bazo soma carton soki na $1 soki $2 bazo kucha 54 activité. Mais c'est quoi ça cette histoire? Ngana ko bisa yoko musala président Félix Asali a mérité coup de chapeau. Na 2 ans ya pamba. Après si peuple congolais valeur na niveau Afrique, na niveau monde. Le loba komi kokanga pe mutu. Ministre bazokanga soki na boloko. Oyo bango basali ata na mutu moko te. Eloko ya kobatela nkita ya mboka nde eloko eza nécessaire. Soso wana bakokisela bino bakosala makambo bikokulia na moment basécuriser eloko moko te. Lelo akomi kotala banque centrale nini eza kuna oyo ezali kosalama te. Banque centrale ezalaki ya bobimisa bopesa, mais lelo banque centrale ekomi ya bobomba. Non, 2 ans oyo asasali soki moto azokritike na ndenge ya politique ya tosalaka boye totakine ye usot toambete ye. Donc na minute motu moko a évalué makambo ya Félix te parce que asali kaka 2 ans kolia nde eloko etikali nde wana ozondima oyo yamonesa ko wana ozondima quand même na sepeli po nde eloko oyo olianda apesi nanu batu te babandaka na kolia te na nye biso mbala moko mongo ezobima bazoyiba bokoleni bawo bazoloba biloko wana bango nde baza na monopole puisque na maintenant le Félix aye azalaki na nini aza komaîtriser nini bato bazosomba biloko baza na biloko nyonso eza kaka bawo bazokritika wana okomona sango susu ekokita bato bakolia il fallait kokanga nani matusu. C'est très important. Mamadou na bino bozo kanga bozo ya on a lobi ba justice à double vitesse tala matata ndenga zolela matata comme une insécurité matata zolela on va ne sou kimia te bozo respecter procédure te ba konga botindi na prison ba tebele ba zolela kombo na bino papa ngai est-ce que matata kolela oh ba empoisonner ngane kende soki c'est ya sol les refus ka sengi na prison le ki kena kena poto est-ce ngana senga kile kambia ba kena ko traiter ngana poto. C'est-à-dire que il faut quoi s'aimer. Ngayoyo devant plateau na yo. Nazo nganga likambo ya bokanga loso. To koma kina neta poite. Est-ce que mimi na mutema ya moto? Est-ce que azobe teke makambo za makambo solo? Siko justice loko isali ya mabezani. Makambo nyoso eza makambo aka mutema. Akamutema asime akandeva justice siko ya na sa insécurité ya nini insécurité za nini papa ya bezotinda yo bango beza ko tsela butu ba beta mutu non vous avez la information à Kalev Mikolo Beles ko yebi Kalev on lobi ka musus talaga ya ti etirika kala pour la moitié mais venez mboka yangoyi siko okumuna ho bakumiko nyoko le biste binonje botokola kibatu binonje bonyokola kibatu bolingi sikoyo kwa sime bolingi ko subir makambo bino bosala. Est-ce que le régime passé bazo mérité traitement ou bien peut-être au nom de réconciliation il fallait tout le même langage le président yemoka lo bagi to fouineté na passé makambo elekaki to kendeka liboso engana yebisaki na lo bagi na tangwana. Ce que le président Koufini était ça, c'est lui. Lui n'est pas peuple congolais. Peuple congolais, le but est fini. Oui. Il y a un monde qui est donc, président Zali, président Kolobake, non, il y a mais il y a une justice. Hollandais, dossier à état de siège. Depuis état de siège, Batiaki Yango, Batebele va critiquer, surtout les députés, Mingi a critiqué état de siège. Pour Bango, et salamika na kombo makambo salami lo lenge ya ngwe singela ekozala te yo moko tango dota l'état de siège oza satisfait na résultat sur terrain papa muto est muto ko pesa leso ali kabo est soki muto aza na est zo pesa leso ya est ngana ko lo ba que aza na problème
Et soyo, et ce qui nous connaît jungle. Tout est ça permis en complicité. Na mingo besole bawan. Ndele lo belimba pe sélection puisque ba moni que moi biloko besa ko sala bandi ko telemele yango moyen ba c'est ça bien ça bien. Tout ça bien. Peut-être mon boulot. Makambo ezo sala mokuni sikoyi. Bango besala ki yango te. Il faut qu'on y mette quand même moutou na lera zo sala makambo. État de siège, ma ben angwezani. État de siège, et qui ici, kokata kotamito. Et qui ici, criminalité. État de siège, ya nokuto wa mindu kite na sambetu ya batu, normal. O beso peste batu, so dem se mindu, popo makabatu. État de siège, kitoko. Est-ce que Fatia a deuxième mandat na bilan o ependa tisika obo ndenge yo moko zomona poza na miso pe omona ngala lotaka me yo monaka différence toza na ngoya ngwana ngala lotaka kaka me yo mona kokotala mutu bozomona me ngala zolota est-ce que Fatia a deuxième mandat naza ko ebisa yo que pour le moment muto ya akoloba que aya ko sala lokola concurrent ya président Félix a muto a ko regretter. À quoi il m'attend na 3%. Félix a vous en a 97%. Je vous dis. Tout ça n'a eu un yango. Voilà la tricherie ou bien la normale. Na normal, nani yango. Tagala ngombo, nani yango. Moïse Katumbi par exemple. Ça dit que pour le moment, batika Félix a bon samboka. Papa, ils appellent, mais au moins ils ont makam soso. Bon Martin Fayulu. On va faire play. Na chelio Fayulu kasi pour Fayulu clair. Yenda tigali riguré mutazo poussa na pardon de Fayulu avec tout le respect azela pas trop azela belé ça dit bino bozo boya na 2023 batu ba postuler bino moka boza ba candidat bozo contraindre batu ba c'est 2028 l'exercice démocratique na lobby okoki ko sala mais o gagner té c'est ce que j'ai dit bino bo gagner na mécanisme ni biso banen bon pouvoir en na les alliés veut pas tout ba Félix Tshisekedi a gagner na mécanisme ni té Félix a gagné un mécanisme ya bonne volonté zelina yango pour te mboke ezale bien. À part bonne volonté, ma promesse. Non, il n'y a pas de promesse. C'est ça mon. Quand boka yemo kazo ndi bakazo sala ba promesse yo le ba promesse ezate. Ça mon ezolo ba que ba promesse leur besoin peut se promesse ça pour na réaliser. Mais pas te réaliser. Pas penser mon tout temps. Bango besoin qui 18 ans. Mon bout 32 ans. Il y a que, par exemple, Félix a 18 ans. Non. Différence, c'est que vous avez monnaie. Donc, il y a Félix, il a 18 ans, ce soir. Ça moulait na koloba ba yo koloba. Donc, c'est ça, droit na yo. Prophétiser ou bien. Ça droit na yo. Ça droit na yo. Président Félix Azali. A Rosala Nan. Azali. 2035, 32. Naza comme ce que président Félix Azali. Souka na ye bani nante. Souka bani nante. Ça c'est Dieu. Mais kozala zana ce qui nous toye ce que président Félix Sakozalate là il se trompe mais yo somoni yango naza comme c'est yo kazali peuple congolais azota na muto azana bonne volonté ya kusala makambo lokolo muto azali na makanisi bien awe bonga batika ya sala 2 ans zani ba juger muto na 2 ans oye sangani na covid. Oui, ça n'a Covid na kati. Covid est ce qui n'a pas mobile. Mboka paralysé. Yo sommes malades mais c'est la couvre-feu. Malade na couvre-feu na kati, malade na nyonso et tout ça. Bozo juger mutwana na ba couvre-feu ya Covid. Ça c'est ça mon thème bé. Tout ça les 6 mois to faji na banda. Tout bloqué. Tout ça na mon thème ya bien. Même Trump dans les États-Unis, non, en tout cas, Covid est là qui paie. Mais va organiser quelle élection. Et puis mais à contester que Covid est là qui. Contestation dans la problème. Il faut la contester. Félix nous doit diriger. Mais contestation. Même Félix Tshisekedi président de la République en 2023 à Poli, encore continuer à contester. C'est la problème. Mais ouais, on gagne, on gagne.
Oui, c'est ça démocratie. Très bien. Ngala ngali to comme dans langage voilà que ça démocratie. Que le meilleur gagne. Oui. Ah mais pourtant on ça qu'on sûr que Félix a gagné. Non, na zone baka. Voilà la zone du matin. Si na ngai zeli que azali mutu oyo azana makanisi ya kobongisa. So yo lingo ya. Donc c'est-à-dire yo mona que na église na yo, bandimi na yo, c'est-à-dire moi changement ezali hein. Aux hommes quand même moi ça va. Même na ba collaborateur na yo, aux hommes que vie moi ça va. Même dengue offrande ya kana ba di. Si yo zomona est-ce problème ezali yangwana. Parce que bato zomona ça va offrande, mbongo, colis et tout ça. Si yo voyez ba température ya église, température économique. Yo voyez ba on kana offrande. Mais yo kana bisa yo. Jusqu'à présent, bato zaki na monopole ya kosomba biloko koyana yango aw eza bato ya ancien pouvoir. Donc jusqu'à présent bato ne ceux qui ba meka ki muka olobia na conseil des ministres ba ki soso ba ki tseni ba nani ba protester kaka bato wana c'est un travail à faire ya bato na biso tokolesa bango ndenge nini soit l'état yemoko abandi kosomba biloko nde betide bazosala puisque bato wana babloka kimboka nde eloko sikoyo bato ozobete yake sikoyo nini makambo babebisaki yango na niveau moko yake kobonga ezalaki ya 2 ans te ndenge bomoni bakitisi bango nango ezalaki ya kite ya mboka kokamba même sur le plan économique ya mboka il faut babotola bango o bazalaki kosala biloko ekota basombaki yango na $3 etekamata na $10 mais bango bazoka nango te $80 mais okoyoka bazoba ke est-ce que bato bazolia grand leader d'opinion na pouvoir ya Félix eza nini apport na yo parce que na sous d'autres cieux même awa quelques églises lelo yo tant soit pe bazopesa misala na bato avec Pascal Mukuna bazo reprocher yo otongata entreprise moko te na mbongo nyonso zanango pour engager ata bato baza ba pauvre une manière à opesa musala so Félix apesi misala teti lelo mais yo apport na kata pouvoir et koko zelo sala ta entreprise parce que il me semble aux millionnaire mais yo kana ni papa ce qui bato bazo sala na chaîne de télévision to longoli ndambo ya ba chômeur ce qui bato baza na hôpital ba longoli ndambo ya ba chômeur omoni soko ke na de geste hôpital ezawani makambo ezali kosalama tokobelela yango te toza église mais soko bande kobeleka bande koto non. Très bien, alors on va évoluer toujours à loi ya Tchani mais quelques questions curieuses na part na yo poso to silisi loi ya Tchani to kota siko na makambo ya seni biloko pena na bengeli yango awawa bato dele ba mettre en doute Rosalie cofondateur c'est l'un des cofondateurs l'un des fondateurs église de réveil hein. Quand j'ai annoncé ça na yambi ba pasteur rebelle à poto monsieur pe awa ba telemi na landa vidéo moko saki na rat église ozaki en train d'expliquer na bato que yo Rosalie l'un des fondateurs de l'église de réveil bato dele ba boya peut-être des erreurs au sengela ngo bolimbi so bongisi pe to pe mais tozali en direct oui oya contester kwa na benga sikoy ano ba kombo na ye na église ya sambeleka ngana nazali moko ya ba fondateur ya église ngai mutu na zoloba je le confirme les choses oyo sikoy ya yebise kwa tozali en direct abenga sikoy ba nga pona ancienneté to bozala boke ya batu ba o bazwaki mokano wana naza ko yebise yo que ba fondateur de l'église de réveil évêque Pascal Mukuna Nakati nana nisusu même Albert Kankenza Jean Bosco Azali Kindomba ouais Azali bravo Azali Martin bravo oui comme on dit dans Zambie Azali Bombi et Moulaya non ya bango ba esima non pas sima les salami azaki déjà na l'état moko ya santé c'est bien bongo ba Denis Lesi bango bazaki na kati na qui fondateur église de réveil Denis Lesi ça na kati te l'air tout ça quand ya zaiti bobo ya kakota to ayaki na ntela makambo nzambe non fondateur na l'air wana ezalaki
batoyo batrouvaki sur place que baunde bakoki kosala yango. Très bien. Alors, on va revenir pour prendre loi à Noël Tchani, mais en même temps, on va récupérer matinée politique. Et ça, il a eu des PES. Récemment, on a eu des PES pendant une période. Au Général, il y a un parlementaire debout. Au Zora Maloba. Au côté, il y a eu des PES? Non, dans le côté des PES. Bon, il y a il y aura un parlementaire debout. Non, Balié Baselaka. Il y a lié à IDPS. Na makamyo sur les bateaux, ça va s'en Balié, Baselaka. On a tout nous allié à IDPS. Bongo. Très bien. Et fait qu'à allié. Allié, il y a IDPS. Très bien, merci beaucoup. Parti politique IDPS, Augustin Kabouya et Salamagina Limité. On va suivre cet élément. On va revenir tout juste après pour toujours loi à Noël Tchani, Avatoko Tamakambwa 5 parce que lobby, ma confession religieuse, ma ngope, ma lobaki simacho le koloba. Dossier moi komi moi salité, chaud la zone balandenge nae, dodo kamba zone balandenge nae. Na lingina organiser débat awa, a Bécho le Avandi, dodo kamba. Pasteur Avandi, bangonyo so bavanda awa évêque Dodo Kamba koto ya Bécho le bavanda awa. Tout na bango mituna to silisa débat, population za l'informer. Mais yango la linga avec Pascal Mkonaya, le gros lazala qui l'un. Quand on a eu une vidéo, on a dit ah, Yazali l'un des fondateurs de l'église de l'évêque, c'est que ma confession religieuse est alliée. Donc bien appelé Sonic a foutu na mikolo zoya mais leloyo la linga qui paye ya lo banano, après sa point de vue on va lui poser la question. Mais malheureusement la fondateur ba tout so atangi te lo ba Léopold Mutombo wana otangi ba honte. Ba on bazala raté hein. Bon, ezalaki makamso ko ko sele salami mutu asana voyage. Le voyage à Moulaï, makambo tekali ko salama simanayi. Très bien, merci. Alors on va prendre cet élément. On va revenir tout juste après. On va prendre loi Noël Tchani parce qu'à lobby, s'il n'y a pas d'identification, s'il n'y a pas de recensement, en croire avec Pascal Mokona, il n'y aura pas élection. Donc, Bossana élection, ce qui est recensement est aliti. Loi Tchani Zali Kabouya, bateau ba candidat président de la République, et ça bateau ba botami na tata na mama. Donc faut za la pena ba secteur, ba tche ba province, ta ba yoko tche la yo lu pata pata ba biloko pena ya kati. Parce que ça la bateau mususu ba demi Dakar, ça la bateau mususu ba zandengeni. On va réfléchir autour de ça et fait qu'on peut sa makantinaye et puis to kota na likambo seni parce que classe ezali totalement divisée la question à seni. On en parle, nous sommes en direct sur YouTube, suivez en image, on se retrouve après pour la suite. À tout à l'heure. Cours d'une matinée politique tenue ce mardi 3 août 2021 par le secrétaire général de l'Union pour la démocratie et le progrès social à la permanence du parti, Augustin Kabouya, a éclairé l'opinion sur les accusations faites contre le militant de l'UDPS qui aurait saccagé les objets et les lieux liturgiques catholiques. Depuis quand l'UDPS peut envoyer 16 personnes dans la rue pour revendiquer quelque chose? S'il était question de protester, on pouvait aller protester à la Cinco, là où toutes les réunions se passent. Face aux propos désobligeants à l'endroit de son éminence, le cardinal archevêque de Kinshasa et du secrétaire général de la Cinco, les accusant entre autres de politiser l'église, le numéro 2 du parti au pouvoir précise que ce sont des personnes mal intentionnées qui veulent s'attaquer au cardinal. Augustin Kabouya appelle par ailleurs à un cessez-le-feu et s'est dit prêt à aller aux élections de 2023. Vous ne pouvez pas ternir l'image d'un cardinal pour vos intérêts politiques de cette manière. Les choses doivent être dites clairement de cette manière. Évoquer les problèmes sous l'angle tribal, c'est ternir même l'image de ce cardinal. Si c'est à cause de nos interventions, de nos divergences de vie, nous regardons, nous décrétons un cessez-le-feu pour voir comment les choses se passent. Nous voulons aller aux élections en 2023. Pour rappel, la flambée des violences contre le prélat catholique faisait notamment suite à la position des évêques au sujet de la candidature de Denis Kadima à la présidence de la CENI. Soutenu pourtant par 6 confessions religieuses, M. Kadima est très mal vu par l'Église catholique et protestante. Très bien, merci beaucoup. Alors, on va évoluer. Désordre, j'ai les images avec moi. Mais bon, là, on a un journal, juste un SK. Parce qu'il y a un étudiant à Koufi na Inde, Beti pe à Koufi Babomi, lobby déjà la Zando ezalaki malamute, Indi ebele bafungola gite. Le gouvernement doit d'abord se prononcer sur la question, ministre des Affaires étrangères, et Sengeli Aloba, Potoyoka quand même, Makambwa diplomatie en haut commis parce que les Congolais sont victimes à l'étranger.
biso awa toza na courtoisie toza na hospitalité tokovanda malamu na bato mais bato wana des fois na libanda bakosala biso mabe quand nous allons riposter comme en français ote droit de l'homme mais tant que bazobeta biso toza banyama te nous pouvons aussi réagir mais nazosenga population azala kimia avec espoir que gouvernement koagir na lombango mpona kopesa satisfaction na bato bazotiela yango motema. Alors avec Pascal Mukuna Noël Tchani apparemment bozo compliqué processus électoral au fur et à mesure toujours. Noël Tchani alobeli makambo ya moto ya kokoma na ba poste lokola ya président de la République il faut azala kaka moto abotami na tata na mama congolais yo bimisi tokende élection te soki recensement ezali te bino nde bozo bloqué bino nde bozo compliqué même calendrier électoral pona loi ya Noël Tchani eza loi moko azopesa po ba longola bato mosu na molongo une manière ya kobanga déjà ba candidat mosu bazobangisa bino fo bolongola déjà bango to loi des un avantage à la population il y a l'avantage la qui avantage ceux qui ont des désavantages boma yango pe bon sango na ebité ce qui est celui que Noël Tchani a le but que la poste ya mukonzi ya mboka mutu faze la papa azali mwana Congo mama azali mwana Congo je ne sais pas ce qu'on y est nani Congolais étranger c'est pas puisque on le dit que ma bena yango oyo zolo bawan kolongula batu mususu libanais kolongula batu mususu sénégalais kolongula batu mususu batu na banani ba congolais ka me babota bana tata na mama congolais bobimba te ah mais na ebité na pas so biso to muniao mutoye mukunzi ba étranger nyonso ba yao bazu armée bazu la police bazu tout mais loi yande on est à couper le maboko ba député nyonso ba voter yango à 100% pour na nini pour tomi kebi samuke to kima muke tomi biki samuke na oito ko vivre ba province absolument chose la qui de Rwanda qui dirigeait mais nana yena bangwao suki azaki na lié na bangote ba tanzino batonde nana yakina de père et de mère ba kuya ko envahir mboko na étranger nanani donc pona ngai batu bakomo nango mabete ezaki toko puisque ba lobi te que pour muto asal il faut yaka mukuzi mboka nous à cause du ministre à cause du PPDG mais pourquoi il faut que mukonzi faut que ezala kaka batika ngopolele pona ngai eza loi ya mutuno so bit ata oza des pères et des mères Fridolin Ambongo alobi mo proposition ana ezo kabola bato eza la discrimination elingi population ngai la landa ndeko na ngai évêque azorba soki mutangisi maître azaya catholique te akutangisa wote que cela Tchani et puis mina munoko na yezali donc pour mutangisi atangisa na école ya catholique il faut être catholique et la discrimination te tika oye sali kam ya mboka ya kitoko wana mabe ya école nde bien ya école nde bien donc soko za comme toi catholique te za muto réveil kuno ko salate wana bien mais oya mboka ya ko sécuriser mboka contre bato ba ko ya ko sendini wana nde boteka non wana ya quelque chose qui se cache ndenge nini yozomona Fridolin Ambongo nazotanga bakombo Fridolin Ambongo na Chole Fridolin Ambongo azali épiscope ya Yambo Chole azali abbé ndenge nini yozomona ba réaction na bango vis-à-vis ya pouvoir en place ezali problème personnel vis-à-vis ya pouvoir ou bien batikali na molongo pona kotalisa makambo esalama oyo kosepelisa bato nyonso likambo ya ndeko Chole votre humble serviteur qui est devant vous l'évêque Pascal Mukuna
a décrié yango kaka ne bandeli. Et un problème, il y a haine contre la personne. C'est ce que moi je vois. Chole alinga félicité. Pour l'année. Botoune ye. Vérité divine, vérité divine. Où en est-on avec vérité divine? Il y a Chole. Donc, les personnes qui sont côté Simbité, alors il fallait côté le côté Moussous. Les rois, c'était quoi? Il fallait Félix Akoya. Moi, je me suis levé pour contester que Ozolo Kanini Nakati. Sur les nanolinga pouvoir, il y a président Félix c'était. Nanolinga y était. Qu'on ne se voile pas la face. Il faut un moment songolo, batoye bisana, makamu comme ça de vérité en face. Les comme tout à fait personnel. Et il y a que ça en est à gratuité. Donc, gratuité, on dirait que c'est un moment diki. Avec Michel Michel, ma gratuité. Parce qu'il dit parfois, en tant que bateau, il y a un réglé yango. Ça dit, la constat, là, yo, Chole, Alingara Félix Tshisekedi. Non, c'est tout plus lourd. Ne bandeli. Ne bandeli. Ne ba wele la nini, abe abalagate, Félix Tshisekedi, président de la République, basala ka ko place mon côté ba ko wela nini. Nana yebite ke bande ko baganga ndengwa na babenga bango me kama sene kabatanan, bo fande nan. So ke bamoni ke non esamuke. C'est comme ça que. Donc abe Chole basala ka pression. Basala ka pression après. Ke babenga bango, bazwa lo chocho. Yo kana ni papa. L'air batu ba telemi na stade. Banaka kinga mutu kana ni ba pesinga te. Voilà. C'est toujours ça. Donc, ne me parlez pas de Chole. Tout d'abord, Chole Zanen. Puisque moi, Chole Zanen. Chole Zali, Moussali en Zambie à catholique. Et fait Gaza Moussali en Zambie, église réveillée. Tout ça, mais Chole devient qui dans la République démocratique à tout moment, tout tourne sur Chole. Tout ça est libéré, il y a l'État congolais. Sango, n'habitez ce que sont comme États-Unis, mais ce qu'on commettait au Congo. Tout ce qui sango à côté de la Maison Blanche. À quel négocier le président Maboko? Tout les États-Unis, ceux qui passent à la manifestation, ceux qui sango à Yago, qu'on célèbre Messi. Balemba qui paye. États-Unis d'Amérique. Il n'y a que les pasteurs évangéliques. Dieu va s'amener comme président. Mon ami, Bassamba qui n'est pas bon. Toi, quand on est au monde. Donc, tous ceux qui ont se bandent de Chole. Et là, on a les 5 ans, s'il vous plaît. 5 ans, c'est l'organisation interne de l'Église catholique. Qui n'a rien à voir dans l'État, qui n'a rien à voir dans le peuple congolais. Éveil c'est l'éveil patriotique. Ah, éveil patriotique, c'est ça, n'est pas 5 ans. Et là, les 5 ans. Depuis, IDP a joué le pouvoir. Catholique a organisé une manifestation. Donc, il y a un seul bateau qui est catholique ou bien IDP. Pour une interrogation. Donc il ne faut pas bande kuna biso baya kosoma kambo bango sana mususu baya kosama nini 5 ans à koki jouer rôle et comme on dirait a joué mboko en otage à pouvoir moko présidence gouvernement parlement 5 ans non bato baso tcha même to ya que 5 ans lobby. Moi, je m'étonne. C'est pour cela qu'il veut patriotique. Et là, tout madame. Justement, il faut tout le Belali Kambo à Séni. Parce que ma contestation après ma élection dans ma Kambo et Salama qui est lié dans le comportement à Séni. Bah, tu veux dire, que Séni en 2006, il y a 2011, 2018.
ezalaki senyo ezalaki malamu te ba contestation ebotami bato ebele mpe bakufi na kati mpona koevite yango bato balobi turo mpena tobongisa makambo nyonso esala malamu bino batata ya milimo oyo boza represente na bandeko na bino baza kuna dodo kambala na misusu bosangani kote moko bobimisi ya bino kandida kasi bashole bango mpe na kote ya senko bango mpe babimisi oyo ya bango boyokani ezali te eloko nini ezokabola batata ya milimo oyo ezosalaka senko atikali na ngambo na ye kote oyo baconfession religieuse batikali mpe na ngambo na bango bato bazowela nini bakowela baintere bakowela baposte to bakowela kanyaka eloko nini ezokabola mpena batata ya milimo tozalaka direct pam betaka biloko betaka mbala moso ekozwa moto ezwi moto eloko ezeli oyo ezolobani te église catholique se considère comme moto moko azalaka na mipepe catholique ou senko catholique d'abord très bien senko vient d'où ce sont les animateurs des catholiques donc soki bango balobi ate bino bokoloba bete c'est ça le problème olobi bien bao baza 6 bao baza 2 c'est la démocratie est-ce que likambo ya consensus ekoluzwa ya nini est-ce que koya ya seni eza ya liboso kabila atia awa boy mulundu atia awa nanga atia awa abewo ya bango akufakia malumalu nini lubana mboko basalaki nini neyebi te yango bino mpe bolingi botya ya bino non kolobi teke bino mpe qu'est-ce que Félix a joué rôle nini na kati wana qu'est-ce que président Félix a joué alobi atie moluba amoni bato so bakomi atie moluba sango abi atie moluba makile egangi sango atie moto ekolo na nazo biso baka bato bazoloba soki yo kobuka obuki soki kotika etikali ngai te mais sango toloba nanu tolobana oyo ekozala motema bimisa be biloko nyonso oza nango kozonga na eloko toloba kala mais oyo eza motema be baprésident nyonso aseni wa baleka bazaki tendance tika na pesa bango momungwa bimisa Kabila premier ministre soyez le fond président de l'Assemblée soyez le fond chef de la police chef de l'armée en air c'est-à-dire que tout n'a zélé kolobo na seni mungala sazo seni bandeko ba Congo basi bazo seni mais c'est quoi ça cette histoire tout le banane ceux qui moulou baza compétent ou bien c'est une façon de faire peur aux gens moulou bazo jamais toko ken na bilo kwa nete bato batika tribalisme Kabila salangwa ciel ouvert mutu moko zaiko le bate tout ils ont passé au soyez catholique c'est quoi alors que pourquoi vous soyez et l'eau qu'on est allé le matin les lois y a pour nous payer pour Félix Aguirre président c'est quoi ça cette histoire intimidation nana ko yebisa yo que ça n'a pas tout on va se comporter très bien donc on a pas que ça y est bato za ko le benini ceux qui va suivre pouvoir bakunyatanyata biso lokola bakayesa banyatina tinu beza wapi na babiro tinu beza wapi les gens na mutu ta se comporter bien pour le Félix Azate Félix aye na biloko bakasanyente mais non ozomana tsiko lokho nza ko biseyoko makamu nyingi sana mutema bien nakati donc ne fils que quoi applaudir c'est l'église catholique n'a rien diabolisé bakasayen église catholique n'a rien monté problème au fond ce que Kadima Kalonji a commis président Seni ma beza wap Nzuzi a commis président Seni ma beza wap puisque l'air wana ba kongwana ba côté le kamu na ndenga ba province mais lelo ba so côté la ngona ndenga ba province lokuta
soki kadima baponi kadima donc guerre eza tribal te eza ba compétence te compétence batika soki ezalaki baponi toloba kaka 6 contre 2 likambo ya président Félix eza. Alors justement na idée wana Senko atikali pembeni ya boyi kokota na likita wana basusu na yambaki balobi ke pona bango voix ya catholique sali ba Senko pona kolobela catholique lokola église ya tenga na kolobela mingi bato mibale soki bango ba voter te ba voix na bango eza kopese koleka 6 autres personnes 6 wana ta bango nyoso basangani me oya catholique ona bato mosusu ya protestant bango ya bango eza ya kotonda sur base de quoi? Sur base ya texte ezo régir bango texte yoka tokene kaka na ndenge ya église puisque bato baza wana baza bato église sango nga nazomoneke bato bazali koreve moke ozomona catholique na ndenge ya kala azali kokonza likolo ya bato l'église mosusu ezalaki te baprotestant baye l'église mosusu bandiko ya lelo toza na baeglise elebe me nakoya biso boye catholique azalaka na commune moko na église moko commune mosusu 2 catholique azalaka na commune na 3 églises te toza na 24 communes awa na Kinshasa église de réveil ekozala na 60 églises na commune moko na commune moko ya mikepe te tosala démonstration de force tokoloba ndenge eli alobaki ke ekosuka awa te lobi tomata na Carmel tokende na stade catholique abenga tokende na stade biso tobanda osoto bango babanda biso toya biso tobenga baeglise nyonso réveil eza na ville province ya Kinshasa tokota na stade tokotonda totondi libanda tokote na banzela bango bayeba suka na kato catholique akanisa teke na nombre numérique ke baza isusu ebele na ndenge baza okanisa wana ezalaka kala wana kala esi bozwa bango bato nyonso bobimisa bato toza na baeglise oyo ekokokana te ya biso tokote église église na bango mpe ekote église oye okonte nombre beleki biso jamais monopole ya nini pays eza pays laïque monopole ya nini bon tolakisa ndakisake catholique baboyi na bango toloba 50 ndenge nazobandela baboyi na bango kokota 6 autres batiki PV na bango soki bango bakoti te eloko nini kokoma c'est la démocratie bako kotika na bango 6 wana toke na biso oh bongo ne balobaka qui sont pour bamosusu bimaka baza pour si babazaki contre mais majorité eleki c'est la majorité bokonsome lo ya majorité d'ailleurs nde kokorige bango nde kokorige bango ekene bongo ya tout roye eza bongo makambo ekonsensé eza te catholique akomi kosibir makambo oyo osibisaki à un moment donné baattaque na baéglise bakomi koprofane baéglise nyonso wana ezosala mpasi ozwa encourage bapratique ya modele wana eza ras-le-bol ya population to yo mpo ozokondane te koprofane tokoki kondima yango te koprofane pourquoi nga nakondima te ke moto akende koprofane église catholique non alors bato ebele bamoni sikoyo fo dialogue fo esalama bato ebele bamoni ke crise ekomi parce que comment tozozonga nazozongela yo bato ebele bamoni fo dialogue esalama ah bon bato ebele bamoni dialogue alobi lokola basali ya nzambe baza koyokana te soki bakei epai ya mboso anterine kombo ezotangama eza kadima mpona bato ebele soki yango ebimi président soki asigné yango bato mpe bakoki kotelemela yango tokozonga na makambo malondao crise ekomi bato bakobelela nayoki Bemba apesi message nayoki Katumbi apesi message nayoki Kamera apesi message Fayulu apesi to nyonso wana ekolumba solo ya dialogue nazozongela yo. Est-ce que tu as un dialogue lelo? On va aller de l'autre côté, on va récupérer des éléments. Dossier à CENI, les groupes et ainsi confession religieuse, ma personne version de fait la bango lobby football andango. Molendo Sakombi, ministre des Affaires foncières, à la saga va travaux et atelier sur les réformes foncières. On va prendre ces deux éléments, tous à zonga, si quoi total opportunité à dialogue dans Mbokoyo, parce que guerre batwazo bundisa biso peuple congolais koloba na biso ke eza moluba eza baluba batie moluba namoni mutu mwa akomi lelo
batie directeur ya transport komina kombo na na suka tie muluba soko zana ndokite na bielo komsu ya koloba te c'est-à-dire mutazo présenter émission za muluba donc zola nani muluba na TV na bité pourquoi zola na muluba po muluba ndazo loba muto amemaki na transport na tongo za mokongo aza muto ekolo na yote muto atekelaki yo lipa muto atangisaka mwana no na classe aza mongala muto akunda mama na bino na cimetière aza muswahili na lobaki na bino tribalisme ko diviser biso pe ko freiner développement tolongo la démon wana kati na biso on n'a pas de couleur moi si ozani na kati ya ndako aza ekolo nini ba paré na bino baza ekolo nini banque place au tchaka mbongo muto abombela ko mbongo place au box à carte aza ekolo nini boulangerie ali polia ke zaka bato bikolo nini pourquoi moteur mabe komi na bato est-ce que soki muluba azali compétent muluba ko iko sala te ça c'est une question soki muswahili azali compétent pourquoi boza la république ya ba tour ya ba swahili tour ya bangala tour ya ba kongo boko ba lonzo ba kozwa pouvoir journée boko ba San Salvador ba kozwa journée et boko muteka ko ma président journée il faut to bikolo avec plus de 450 ethnies wana raisonnement ya ndenge nini bato bazala ngoti lelo batata milimo baza koyokana te bato bazo continuer ko defali pana tongo tozo futa mbongo na poko lelo bokomi koloba lisolo ya dialogue nini obino bobosana ki ofubo lo baturo ba politicien bozo biso banani est-ce que l'église catholique je parle de la Cinco bozo réfléchir sur qui token na dialogue tani nos populations azo perdre bino bato confession religieuse o boza koto ya l'église de réveil est-ce bozo se rendre compte que soki bo sali makambala muté difficulté ni bokocha la population si ba boa ko le élection mais bino mo bota la contexte pourquoi il faut tout ça la dialogue lelo et loko nino bato bosana ki pourquoi dialogue moi je me pose la question sur la réponse nous sommes en direct écrivez-nous l'importance il y a dialogue comment yango et ça biso tina ni dialogue faisable je vais lire quelques messages ici na bato bazola na biso na poto na bato bazalia si vous estimez que l'opportunité comment vous trouver dossier il y a confession religieuse na Cinco bango nyo sonné baza koyokana te bino lecture na bino eza nini lecture na bino eza nini téléphone yango naza na so komi message na kotanga yango on va d'abord prendre ces deux éléments toza kozonga on va récupérer l'évêque mais avant cela je vais lire aussi quelques messages na bato ba kopesa ba réponse à tout à l'heure. Réponse du berger à la bergère. 24 heures après l'adresse de l'abbé Donatien Cholet et Eric Tsenga dénonçant la démarche de 6 confessions religieuses. Le représentant de 6 confessions religieuses, réunis à la Chimée dans la commune de Ngaliema, ont donné leur version de la cause qui a bloqué la désignation du successeur de Nanga. On parlera à ce moment-là de certains, moi, on appelle ça rumeur, de certains soupçons au sujet de ces 2 candidats. Alain, on disait qu'il y aurait des personnes qui étaient en train de dire que celui-là serait le candidat d'un parti politique, d'un mouvement politique, d'une tendance politique. À l'autre, l'on disait, semblait-il, qu'il aurait proposé quelques billets de banque à quelques chefs. Nous lui avons fait voir que cela ne nous arrangeait pas. Mais bon, ça n'a pas marché, jusqu'à ce qu'à un certain moment, nous proposions même au président de pouvoir appliquer aussi l'article 17 pour la décision qu'il fallait prendre. Nous lui avons fait voir que cela ne nous arrangeait pas. Mais bon, ça n'a pas marché, jusqu'à ce qu'à un certain moment, nous proposions même au président de pouvoir appliquer aussi l'article 17 pour la décision qu'il fallait prendre. L'évêque général des églises du Réveil au Congo, Dodo Kamba, estime que les 6 confessions religieuses n'ont énervé aucune disposition de leur charte. On n'a pas déposé 2 PV, non, on a déposé un seul PV. L'autre, c'est les rapports de la réunion du 30 juillet. À en croire l'évêque général de l'RSC, les conditions données par la Cinco et l'ECC ne relèvent guère de ce qui est prescrit le texte de la charte. Notons qu'il n'y a aucune tension entre les confessions religieuses, sauf qu'elles n'ont pas dégagé un consensus suite à la divergence d'idées et aux intentions des uns et des autres.
Le ministre national des Affaires foncières, Aimé Molindo Sakombi, conformément à la vision du chef de l'État, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, à savoir l'assainissement du climat des affaires et des investissements en République démocratique du Congo, a lancé ce mardi 3 août le programme de la formation de cellules de traitement de dossiers de mutation à caractère commercial. Ces assises vont durer 2 jours, soit du mardi 3 août au mercredi 4 août 2021. Ces sessions de formation ont pour objectif le renforcement des capacités des agents et cadres de l'administration foncière dans le traitement de dossiers de mutation à caractère commercial afin de réduire efficacement la durée des traitements de dossiers qui est un handicap dans le développement du secteur foncier, ce qui crée une condition favorable à l'amélioration du climat des affaires. Dans son mot des circonstances, le ministre des Affaires foncières, Aimé Molindo Sakombi, estime que cet atelier permettra de disposer dorénavant de l'arsenal nécessaire à la mise en œuvre de réformes et stratégies pour l'amélioration du climat des affaires. Une série de réformes à entreprendre à moyen et à long terme, parmi lesquelles la dématérialisation des procédures, l'accélération du processus de traitement des dossiers de mutation, la numérisation du cadastre foncier congolais, la redynamisation de la cellule spéciale de traitement des dossiers de mutation à caractère commercial, ainsi donc à l'institution du comité du suivi des réformes foncières. Il exhorte les agents et cadres en formation à maîtriser la procédure telle qu'elle est définie par les textes législatifs et réglementaires pour accomplir avec loyauté leur mission. Des renseignements, plutôt des enseignements pertinents sortiront de vos échanges et permettront à chacun de vous de jouer sa partition pour une croissance inclusive au service du développement intégral de notre pays. Il s'est de signaler que le ministre des Affaires foncières reste convaincu que cette formation permettra la consolidation des connaissances, impactera positivement le rendement et contribuera à la formation tant espérée de l'administration foncière. Très bien. Nous allons entamer la dernière étape. Mais justement, après l'émission, il y aura le journal à 13h30. N'oubliez pas. 15h et puis 19h30. Bosolo Télévision, la seule chaîne au cœur des investigations. Vous avez belé. Bisika Bozoami, vous allez en direct na YouTube, vous allez na Facebook, vous allez na biso, vous allez belé. Na Pesibino Mbote. Merci pour votre message. Vous allez m'embêter kokomela biso. J'espère que egosala malamu parce que vous allez belé, vous allez continuer. Ça la confiance dans Moussala Touza Moussala. Ma message est belé Zagotonda. À peine, on a enregistré plus de 1289 messages. Merci. Continuez à écrire. Je vais lire quelques textos parce qu'il faut ma Colombo Kabalo Balikambo. Nous attendons un débat ouvert entre la Bécholé et puis les pasteurs de l'Okamba. Il faut que Vandawa, Mamegako expliquer à la population. Je pense que ceux qui bangonos bazo bundara pour na Congo, nous devons nous mettre ensemble. Il faut organiser les élections. Si le bilan de Félix Tshisekedi est négatif, Tobetamba, on en 2023, peuple a sanctionné Félix. Ceux qui sont positifs, tout comme appelle en 2023, peuple a s'exprimer. Nous attendons les élections. Baba Sarangé Bele ba ozala ba candidat ici ba bombi bongo na ndako ba kozela campagne biso pe na TV tozozela mbongo na bango po ifu ba futa. Nous sommes une chaîne commerciale. Très bien, alors on va terminer avec l'évêque Pascal Mukuna. Dernière partie, les places au côté à vous. Bato bele ba komelinga na zotanga ba message bato na YouTube. Oza na problème yo siko personnel contre Bécholé. Parce que à Bécholé au-delà makambozolo ba oza ne loko moko reprocher. C'est un homme irréprochable, il a un témoignage bien assis. Azam moto azobunda pona mboka, soki a Bécholé tende 5 ans et vandagité. Babunda Ero Etienne Tshisekedi azaki na bomoi, ils ont joué un rôle très important et ça a donné les résultats. D'ailleurs, au coma Félix Tshisekedi, c'est parce qu'il y a eu pression de l'église catholique pour que Kabila kende. Oyozoloba contre Cholé, c'est de l'ingratitude, les aliments qui ont été vis-à-vis à Moussa Nanzambe, Oya Lekio, selon un téléspectateur. Bon, kule kawana azolo par rapport à catholique. Mais na quoi bisoboye? Les azolo ba que osho la zeli kosala. Azobunda pona mboko. Na likambo to sala azobunda pona mboko na likamini. Puisque ça problème il y a présent ya seni. 6 ba poni mutu. Ba modé ba ponité. Ya kanitsika église catholique bandelo. Vérité des signes ya catholique bandilelo bakenengena ngombe suka kana ngwapi likambo ya Jolé bandile likambo seni
et bandi na installation d'abord il y a pouvoir en place à compter ça toujours contrairement à oyo muningo na zone bona contestation na ya installation et souka et botambuma c'était pour troubler c'était pour avoir quoi oyo zone bona répondre donc les apona ko l'exeyo que ils ont raison d'être dans le moment de démocratie 6 personnes contre 2 fallait pas décliner ba le baga no saba lokole sikoyi bazana ite lokole ye oya zolo ba ya soka église catholique a le bien le côté donc il lokole ko salamité tout ça pays laïque bungwana ya kala ya tangu belge il n'y a pas que catholique donc aux hommes de dictat wana sikoyi ils sont joués kana mituna bango le coup de biso tozali d'accord na muto te jusqu'à ce que si personne one si confession religieuse ata bandimi mais ya biso zo comprimer lukuta nde sika ba koyeba que balongola wezaka na mutuna bango wana si confession religieuse o ba poni candidat moko candidat na koleka ah candidat na koleka Bozonga simate. Kozonga simapone. Mais parce qu'il faut consensus ça. Boyo kanye et monanité. Boyo kanye monanité. Qu'on néglige l'église catholique té. Et ça la pouvoir monter bunda la catholique longa. Oh, l'état dit pas ça comme. Kulo bon moté. Non lo bana Congo. Non, mais na Congo pe kusila. Moi je me rappelle très bien. Quand on était Mobutu akende côté là. Mobutu akende côté là. Oui, mais que sont tous ceux qui ont sur les bancs de l'école. Tout semble le 25 décembre, tout quelle classe. Il n'y a pas de pouvoir. Le 25 décembre, tout quelle classe. Donc, les Japonais ont dit que pas qu'un esprit où on était. N'a pas ce exemple les États-Unis. Parce que je crois que alors, où dans le Cambodge, tout ça, yango. Balinga te oya bango ne koleka te soki président Hollande émission biso to sala soki ba déposer le Sénat confession ba déposer déjà na Assemblée nationale ba signé yango soki bango ba silisi ba kotika la président a signé yango président signé ndeko pesa bango leçon catholique ko bimisa bato na balabala wa ozo bimisa bango zo bani toujours bana bato bakufa te toke ni kana ndenga bomutu te baboy kandina na biso ni baye batle malumalo asale kaki candidat catholique malumalo asale catholique bali baso deux fois ba confession donc catholique ça zo bamba lebele oh ça suis bamba lebele atika la pe baninga alinga zo nini malumalo ale combien de fois deux fois batika mulunda pe muninga na yo ya église azana prison sikoyo ye pas les kaki mais parce que ba méthodiste donc batu ya tendance pour protester alors mais sikoyo bazolinga nini catholique président a signé il y a eu des soupçons même il y a corruption avec les soupçons de corruption ezali utembi monseigneur alobi yango kezana moi kanya kezotambola moi ba jeep ezotambola depuis likambo wana o ba corrompre bango nani pora ba bandima candidat ko te para bino bato de l'église de réveil ah te ba distraction ça veut dire qu'il y a 6 confessions religieuses ce qui va déposer dans le parlement Mbosso président Mbosso a signé ce qui est créé par il y a président Félix il est pas signé ba yeb c'est catholique tout signé c'est confession religieuses pas lobi kuna bakusalo bazosala l'état de mutazo comme ça on a place donc mutazo comme ça c'est un ba têtu selon yo eza l'état puisque to ko comme peine na période moko de comme ya kopona pe président Seni ils ont ba confession religieuse et c'est pas moi que nous c'est ba confession religieuse allez et que le ministère des affaires intérieures c'est fini pourquoi il faut ça là
il faut ça ba confesseur religieux il faut changer paix n'attend son là ce que l'air wana catholique a quoi donc toi quel est bon côté papa. Très bien. On a retenu clairement que catholique Sanko en général en quoi avec Pascal Mukuna azolek sa président ba air. Et en plus soit pas le connaît là-bas. Ba tu batika tribalisme. Donc soyez comme le local là ce qu'a ba yoka que Mutombo. Ah, t'es Mouloubate. Oh, mais c'est quoi cette histoire? Pourquoi tu tournes sur Moulouba? N'a pas tourné en Zambie, Kobima. Kobima, t'es. Pas tout petit capi soit les habités. Tout aussi lisa. Tout aussi lisa. Bah, tu veux pas reprocher à l'objet comme ici église, le la parti politique. Aux autres, la politique dans l'église, aux autres confondre le cadre. Aux allez libérer ça la politique, mais qu'on profane temple. Pour les bossos et cher, yo zolo bela makamba ba Senko, zolo bela makamba ba Kabila, zolo bela makamba ba Félix. Soit aux bosana, soit aux salangon anko. Bon, bah ça on va le bela kamwa. Bazaka na siège à parti politique. Bah ça on tout le temps. Si on laisse le kaka na cher, batika ngai. Yanga base yangwana. Wana nde base. Voilà des bases. Ah, le cola catholique, abimisere ka batu kaka l'église. Toke ne marche. Na uya sa sanguta la tisutani. Lero bakola ndebo ite sangu pete. Sangu pete tata moko boya kingapo. Salami. Asobi melo wapi asobi melo l'église. Ils n'ont pas une leçon à donner à l'évêque. Wana nde base na ngane termina solo. Donc église de base non naturelle. Bango pe bango pe bazaka la base. Ba binika ka wana mbala moko tokende. Donc batika yo ozo bunga te. Na chapele kaka boy. Toko fallait le auto à église. Très bien. Mais monsieur etikali ka moko ozo mema batuna lola. Parce que par politique wana mema batuna lola te alors que église est sacrée. Conception ya église na catholique na réveil za moko te. Bino bo bima na catholique po boloba ke bazote ya malamu te nde bo bima ko sala église na bino. Mais l'église au bossa les a réveillés. Et comme une mission sous sacrée qui n'a rien à voir avec l'église catholique. Les locaux ou sacerdoce si ka oyo Saint-Esprit a kitaka. Bala nzambe ba ozalobi o ba noter ya muntu na sika côté ya Yesu. Eza ko bunga. Ah, le bili comme très important. Donc bango sacerdoce zate, bango lo les ate. Ah ça c'est tu as bien raisonné. Donc bango bunzamenyo swana et Kenda. Non, ils se disent pas tu ensemble. Je ne pense pas que Kolobake Bande Kombo que Nabiso Koufi de Kolobake Mozambique. Non, je ne pense pas. On est zéro makanti sabato. Na pense que conducteur malamu ya batu fateli tsaka batu makambuana. Et c'est du soumte. On est zéro bateau sur le Mozambique qui était Saint-Esprit au contraire la kiti makasi. Nazo banga poto ya komona la mso jour mosusu na cadre évangile bo koti na concert awera o koti na concert à jibe zaka évangile eloko nazo banga ndea. Ah te. Oh mwana na yo Denis si azo kende na ya azo tambola na. Azo te ya katina ba orchestre azo sepela pela banzemu. Ah bon on est zéro ko engager hier. Ça ko engager. Très bien. Alors tozo la question ya Suka. Mwana na yo moko azali député national comme on a Daniel Mbao. A eu décision à ça les propositions la loi qui est à l'Assemblée nationale pour la modification à makambotali ya code de famille. Alors bili likambo ya dot yo zali parmi bato yo ba telemela likambo ya restauration ya ba famille. Au sala ba campagne ya minene. Zaka na habite so bato basila ngala mona aussi là. Pour évêque Pascal Moko. Ase kazo benga bato na triomphal. Yo koleka wapi? Bato basila. Évêque ake Brazzaville na masamba débat. Mboka ya bato. Président azotuna nani azana stade. Nzoko évêque Pascal Mukuna. Bato basila. Mbawa lobi boyo. Il faut to standardiser dot. Na mboka nyonso. Bato bala basi ba komi cher, ba famille bazo batela bango ba union libre komi mingi. A proposé $500 pour na basi yo bazana Kinshasa. To na ba province yo place eza ba ville.
bao bazala bamboka penza ya suka bache bango na ba $200. Olobi nini yami bala lobi alingi proposition ya fiançailles ekoma inane. Soki mwasi alingi mobali alobi bazala fiançailles inane. Soki balingi babandele sali sous 2 ans. Soki eleki 2 ans bakabwana. Ava bakabwana bakendo sala test ya grossesse bayeba soko tiki mwana batu ndenge nini. Makanisi na lokola tata ya molimo oyo pe azomona pasi na kati ya société. Mariage eko kitana $500 te lokola mbongo pour permettre bana no ebele ya mibali pe babala. Nakoloba que pratiquement impossible. Comment? Pratiquement impossible. Naboye. Mutozo ya na $500. Éviter ce qui l'État muto ko imposer ce qui l'en. Mais bato ba ina $500, ba ina 3 kombi ya bato. Pour ba assister na mariage. Kolia na bango ezozo $1,500. Ya bato ba ye masanga kolia kolambela bango kosala makambo nyonso. Yebisanga tato ye loko na zozo. Pourquoi bandeli te que l'air bozo ke ndoko bale boke de 2. Boke de 3. Pour dépenser dans la liste. Singana yibike na kala. Yangwana. Les biso tozo kola batozo ke na mariage 3 personnes. Exact. Mais olia bandele kuna. Yazo bandele na weze bikuluka ba conséquences. Ce qui est l'eau dont on est commis comme matin, et c'est à cause de ça. Ngaï, personnellement, la personne bouquet. Tout ça, c'est là, la famille bouquet, combien? Tu vois 15 personnes. Ceux qui te collent 20. Balambi, biloko, na nombre, il y a 20. Turbité, bouquet data, na nombre, il y a 30. Puisque, batu yako bakisamba koya, bakisali bongo. Papa l'air batubazoya 170. Donc, vous allez devant il loco, où il beaucoup qu'on résoudre. Il fallait que ça la partout les mecs comme Misambongo, que somme biloko msusa que somme basi balamba. Kuluka ba kit msusa. Siko lwa na yo ya 500. Ukuchangu kusala mawapi. Bwe sande kwa pema, aluka lwa msusa. Santuka alimi sangai. Alors, fiançailles 6 mois. Fiançailles. Une année renouvelable une fois. Bolingo, uko changu na likasete. Mutu alingi mobile na ye. Alingi mwasi na ye. Alibiki oyanga yoy. Abunda. Ata 3 ans, 4 ans, na fandika. Et salama. Après 4 ans, babalani. Donc, yo kene kuchele bangu mobeko ya bolingo. Soki boko mibo ipa, ekatani nana zokata. Mutema ou bien papier. Donc, Mutema to papier. Très bien. Alors, nous sommes arrivés pratiquement à la fin. On va faire le résumé. Comme d'habitude, Boza est belé. Boyo qui sorti officiel et à papa. À Pessi Makanisi sur beaucoup de choses. On va faire le petit résumé. Bato Boza est belé. Selon disponibilité, selon également notre agenda. Donc, convenir s'il y a des moments importants, il veut communiquer, il passera à Ozanda Kounaï comme d'habitude. Lui-même l'a dit, il peut venir quand il veut. Il n'y a pas de problème. Merci Nabino pour la confiance, la fidélité. On va faire le résumé avec tout ce qui a été dit ici. Je pense que vous avez saisi la leçon. C'est l'évêque qui a parlé. Alors, sur l'évêque à lobby, bon, surtout quand la base naturelle, on va lui poser cette question. Papa, tout ça rende tout ça là. Vrai ou faux, vous avez dit Sangai Awa, tout au début à émission, que régime passé, bazali na leçon mon côté. Oyo bakoyi ko sala na régime obiso tozala ngolelo. Régime passé esengeli bavanda surtout pour na makambo etali justice osengi na mama Olive ozo respecter mingi akanga cabinet na ye. Azonga na ngona ndako akende kosala makambo susu vrai ou faux? Vrai. Na lobi ayebisa mobali na ye ke makambo sala ba yebisinga ki fene na bande na yo na kangiago. Vrai ou faux, lobi nangai bilaya Félix Tshisekedi ezali largement positif. Nazo confirmer yango. Vrai ou faux, oyebisinga awa mboka oyo beba 50 ans, 54 ans, balukate Félix abongisa dans 2 ans, mutazo lobango aza motema mabe. Motema mabe ya kosakanite. Mboke baby 2 ans babongisa nyonso. Olobi nanga justice eza kitoko lelo. Ah, kitoko. Olobi nangai awa clairement
que Abbé Chole azali na problème personnel na Félix Tshisekedi. N'est-ce confirmé? Vrai ou faux? Oyebsinga yawa ke lelo soki boche batu na stade bino na catholique bino église de réveil bosili sa bango carrière. Ba ko telemete. Vrai ou faux? Awa, outi oyebisanga awa clairement que Félix Tshisekedi a signé mukanda o ba okende ko tika pona bato ya si confession religieuse candidat ba ko bimisa wana batia ye abanga te catholique ba caprice wana ko sila ye. N'est-ce confirmé ngo ya kala ndi biloko abungu ba et tout ça non asini yango. Vrai ou faux lobby ozo utiliser même méthode le roi catholique a te na église après ça ba mode de l'église yo pozo sali l'église na yo la base naturelle. Base na ngai. Base na catholique pe ya base. Catholique pas dans la base na. Vrai ou faux lobby loi ya mbao ya kobalisa bato na $500 et kotikala ko ressurté bolingo zali liberté. Aluka lwa mususu. Papa question moko ya curiosité. Bato bakoseli yo pe makambo mingi. Est-ce que yo senga Kabila pardon? Vrai ou faux? Lokuta. Bonsoir les Silipon Alelo. On va se retrouver très prochainement. Merci d'être venu. Tu bandis déjà. Alors qu'on a fini ce matin. Merci à Pichou Loboko. Merci également à Jérémy. Nous sommes une grande famille. On est revenu à la maison. D'ici là, portez-vous bien. Merci papa. Allez, on est à plus. makambo efungwami ye voyage na États-Unis ezongi lisusu avec force. Ovandaka na poto na Belgique na France otika bana na Kinshasa mwasi azali na Kinshasa oza na posa aya na États-Unis contactez biso na ba numéro ezali wana na se toko sunga yo pote mwasi na yo to bana na yo baya na États-Unis bandeko nyonso oyo nzamba ko sunga ba gagner tozali ko benda bino matoi ba procédure ezali ya ko changer sala ke bana dossier na yo ozwi chance na yo nzamba sungi yo pose à la sélectionner zonga na dossier na on ba bureau na biso toko traiter yango na ndengo esengeli pour epesa yo possibilité ya koya na mboka États-Unis esika nazali. Ozalaka na poto na France, Belgique, Afrique du Sud pe na États-Unis d'Amérique otika mwana na Congo otika mwasi pe bandeko na yo na mboka RDC ozana posa bakoma na mboka ya Oncle Sam na États-Unis d'Amérique. Tala occasion yangoyo à ne pas rater avec Ben Lobich, le spécialiste en immigration américaine Oyo Azaliko travailler na ba avocat américain. Obengaye na numéro Oyo plus 243 81 81 11 214 et puis Obengiye na 001 200D 913 89. Obengi wana ozuba instruction pona mwana mwasi to bandeko na yo bakende na États-Unis d'Amérique.